Mbote na bino balandi arete kilungu chevo TV boko takota bomi abone bambote babone na nga nyoso na kompi ba supporta kabiso na musana na biso so bomoni biloko liboso ya mesa seke tele realite mwa toza na ngulu ngulu batumba yango yo bozomona ngo bien tokolia ngo na fufu na pundu oyo anya lambaki na soso mayo na ye yango wana so bi soso mayo poulet mayo ayandi babenga ngo na Kinshasa poulet mayo nde anya lambaki yango wana anya soko expliquer so mukeni ndenge ni lambaki olambaki poulet mayo na yo omola na yo tozolo baka ko mbika ndengo mami bien te tena olobaka kandengo lambaki atala musika na zoka atani bala simena na osala ngono osala yeso soka atana musika ndengo saki poulet mayo kaka muke bon bala sima ko expliquer bino ko yanga ne pa video te webi poulet mayo il faut ko kata ngo ko sokola ngo kitoko ko tumba ngo ka ko kata ngo mike mike sima ko ya ko kata ba matungulu ba poivron pili pili peso ko lingo tia tango siko tumbo tango na papier wana ozo sango sulu na fu de ko bwaka ko sala accompagner na fufu na biso wana poulet mayo na biso bokota kota na ngulu na pondu na biso yango wana seki ya ni mutula balasima ko expliquer bino ndenge alambaki pondu na ye ndenge alambaki poulet mayo na ye na ndenge alambaki ngulu na ye na fufu na ye ok bokota kota bomi ya bone et pariet kilungu chimbo TV masolo eza kitoko masolo eza wa on a côté aïe, ça papa chéri, maman chéri, les kindeko, kota komi abonné, ma soeur, toujours, toujours, continue toujours à télé réalité. Ils ont un lango, hein? Ok, bye.